Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi, nous soit des shows Denar TV, merci, Naba au Balandi des shows Denar TV. Tu es tout partagé le sous ensemble, quand on est tous sur la cannabino, papa, maman, Simba, Nabokeb. Nazan de Solomoko, maman, Nabiswa Benga, na des shows Denar TV, maman, Zana, États-Unis d'Amérique. Problème, où Zana, États-Unis. Maman, l'objet des shows, bêta, li solo, mouté, maman, béa, congolais, yaya, toza, a. Mutema mabe ya kongole. Ya webita mtu bima na bamboka libanda. Toko marafami. Mena kati wana batu wa keto. Keto ya ya. Ya onde toolo bela. Problemo eza bweli kambu ya corona. Ya ya corona nde makamu. Webika na Etats-Unis d'Amérique ndenge coronezo ravaje. Question eza mama na biso aza lipas. Mama lobi de show. Toza na kamarade moko toyebani na ye. Leki na ye nde asali biloko yo. Leki ya kamarade ya mama na biso. Mama lobi de show to vandi na famille na biso ndeko moko azwa ki corona. Aza musika baza nda ku mokote musika. Me aza famille moko na mama na biso o ya pesi li solo. Leki ya kamarade ya mama na biso. Leki na ye asali déclaration na ba groupe ya WhatsApp. Akomisko na kombo ya muta pesi nga li solo. Akomi na kombo mama na biso par exemple ceux qui mama eza aza jetu. Leki ya kamarade ya jetu a komi na groupe a WhatsApp ngai jetu tandis que za jetu muta o commenter mutu mususu asaleli kombo na yo a déclarer na WhatsApp ngai jetu na kindai kota la famille na nga moko quelqu'un quelque part nzoka famille na nga wana bazaki déjà na corona tantu yambanaki na zui corona na chef famille na nga en danger muta zosa la déclaration na kombo na yo mais yo muto komite. A sali déclaration à Bwaki na groupe à WhatsApp. Déclaration et panzani. Chose grave. Maman n'a biso abi de show. Déclaration n'a moutou na salite. Leki ya kamarade mouta sali. Leki ya kamarade ya maman n'a biso kolo li solo. Nde a sali déclaration wana. Et a Congolais zana moute mamabe moko kondimate. Maman abi de show a sali déclaration à panzi na WhatsApp. Déclaration et panzani. Yobika mamba ba groupe ndenge zala. Ezana ba kamarade msusu na groupe basala kana mama na biso kolo li solo esika moko na niveau ya hôpital. Po mama na biso pe asala kana hôpital. Bref, mama ke musala kokoma na musala moni ba kamarade ba panzani. Ba kamarade ba panzani par rapport ya histoire na yendenge tamboli na WhatsApp, ba kamarade msusu basala kana ye na même musala na hôpital bazala kana bango groupe moko na WhatsApp. Ba moni pena ndenge nini déclaration et salami na kombo na yo, yo ouye na musala, baninga ba kimi. Comment yo sali déclaration na groupe, ou kende yo ta la famille no quelque part, ozu corona, en même temps yo ye na musala. Or, maman na biso mutasala ki déclaration an dete. Mutasali déclaration na, le ki ya kamaradi na ye mutasali yango, congolaise. Abwa ki na ba groupe ba WhatsApp, e panzani. Maman koma na musala be baninga ba kimi, mais ezayi na kamarade moko na musala ndenge basalaka haitien alobi ndenge zano moni batunde ba okima yo tomona ki déclaration na ona WhatsApp olobi ozana corona okene ko visiter membre a famille na omoko quelque part ya azana corona tango yambana ki na ye nde ozui corona déclaration oyo salaki na ba groupe tomona ki yango nde sangwe koti awa na niveau ya hôpital yango moni batu ba panzani. Bref, ba bengi mama na bureau ya santé na niveau musala esika asalaka. Bureau a suivi de santé ou sécurité santé choses comme ça. Ba bengi mama ba bime yo komo okoya kotia ba malade en danger tandis que yo za déjà na maladie, oza déjà na corona. Oye na musala pourquoi? Il faut pesa biso justification ozo laksa ke yo oza na maladie ou pas parce que si c'est le cas tozo tia on a mise en pied et puis okoleka na bovenga on le kana sanction en fait ba sanctionner ba routier na mise en pied par rapport ya non respect
ozana maladie mais oyé na hôpital oya kopesa ba comment dirais-je ba patient malade ko contaminé ba tu na hôpital or nyo so neza ba déclaration moko force mutaseli yango leki ya camarade na ye congolaise ya ya congolais muté mama bi mama lobi papa des choses na su problème sérieux na musala ba benga tandis que nga na za na coronaté na tikali pe ko kendo tala ndeko na biso oya zui coronaté. Mais mutakomi ango leki ya camarade. Leki ya camarade ne mutakomi na kombo ya mama na biso koloni solo pona nini? A baby cela e kaka musala, a baby cela e relation na batu. Ya congolais muté mama be. Chose grave. Muto ya komaki biloko wana na kombo ya mninga tandis que pana bango moko pe corona ezalaki. Ya congolais za muté mama be. Landa oyoka. Pana bango ti ya sali déclaration na kombo ya mama na biso, pana bango pe corona kotaki. Ye moko ndenga zona pana bango bazalaki na quarantaine. Ba yebse bango ba déplacer te po pana bango corona kotaki. Mais asali de la sorte a ke Kinshasa, po azana mobali na ye na Kinshasa, akendo zwa zemi na Kinshasa, po aya na zemi, asala ba démarche po mobali na sa nini, aya na Amérique. Yena corona oyebi asali ndeni po kende RDC ya congolais mutema mabe yango zomo na mboka na biso de fois na ba Afrique wana corona za ta Afrique e uta na ba Europe na ba États-Unis ndeke na Afrique manière ni na sali po bima du fait que ba mindele ba yeba ba biso te a utiliser ndeko na emo kwa mwasi ake ko sali la e test ya COVID e bimi neya bonne santé aya pesi mikanda ya mati avion ake wapi ake Kinshasa a même ta bango bazala ki na quarantaine tala poto poto ye congolais mobumbi ya congolais a utilisé nde kone a mwasi kende ko sala nga test mindele baye ba biso te tokokana bake basaleli test négatif ya zui mikanda zui billet Kinshasa atiki téléphone na ye numéro de téléphone ne ya États-Unis atiki nde kone a mwasi mutazo ya mbango na cadre ya quarantaine po baye bate ke ya si a komi na RDC. Ya ya tala danger ya ki mute mamabe ya Congolais. Ya zana quarantaine na États-Unis ba yipsi bango ba bimate. Po fami na bango korone kotaki. Me a itilize ndeko na emoko ya fami, a pesi ba dokuma, ndeko ki a salelie ba formalite ya test ya COVID. Po Amerika avo bima info test. Ndeko a salelie test, a zongselie ba papie ba tapoto ba yibi makambo ndenge salama. Ya zwe avion a ke wapi, na minute oto lo bake Kinshasa ake ko luka zemi po azwa zemi na mobali na ya zana Kinshasa aya na zemi na Amerika bo tapwa bengi sa mobali esali mawa pas na soni yango mama na biso abi de show beta li solo congolais za mobomi ya congolais ya tala potopoto za na kati ya ake ko sala declaration na kombo mninga mninga za na corona musala mninga kuna ba suspendre ye koma yo za na maladie oye na hôpital. A même temps, yo za corps médical o lingi ko ya ko pesa comment dirais-je o lingi ko ya ko infecté ba malade na hôpital. A même temps to suite ozui rapport na yo o kenda yo ko ta la famille na quelque part famille wana bazala ki na corona yo comment dirais-je o za atteint na coronavirus mais pourquoi oyé na hôpital hors déclaration na mama mutasalité leki ya camarade na mutasali déclaration na publié na ba WhatsApp e panzani mama na biso abi de show. Pona nini congolais mutema mabeboy tangu ya zo sala bongo a même temps ya uto kende Kinshasa ke Kinshasa pana bango quarantaine mais azu avion a sali ba faux de ba fausse déclaration nde kwa sali li test a mati avion ake wapi Kinshasa awa na minute ake Kinshasa bongo yeso ka ke na corona na Kinshasa o mwende nge batu bako ke pesa ba danger na ba famille batu mususu o mwende batu bazo be ma coronavirus na RDC. Au moins, il y a des gens qui ont été en train de se. Voilà l'histoire des États-Unis. Il y a des gens qui ont été en Congolais. Comment on a une identité qui a été en une déclaration qui a été atteinte de corona? Na musala ba suspendre. Or, il y a des. Maintenant, il minute faut justification salama. Yoto yote fwa le kanaba teste ba mambubele nanya sali yango leki ya kamaradi na ye. Kimute mamabe ya ya. E panzani batutu bazo tango. E ke tina nivwa musale sika salala. Ye abosa ni pana ba mpe ba ana karantene. Ye mati avyo ake Kinshasa ake na corona na RDC. Ye ya tala ni kongole azo bo mabatu. Tala kimute mamabe.
communauté, oh, la jalousie. Yaya surtout mambo ba corona, oh, yaya vanda pa abino. Bon mi batela yaya, jalousie za makasi. Et kale batu msu babanda ko yako tike la batu ba corona na ba porte. Atike li oka corona yako tika la kei, comment dirais-je? Yako tika la kei. Juste pour na monter mama be. Et sali ma wapasi. Na soni yango mama na biso abi de show. Beta li solo, kongole to linganite. Pona nini ki monter mama be aboy. Pourquoi ko salir muninga tina niveau o bébé sa musala na ye mama leki na mise à pied. Bati mama na mise à pied pona nini yo o sala ki déclaration o comment dire choses atteint des maladies. Pourquoi oyé na hôpital. Voilà o mama na biso linga to lo bangwana ya ya congolais za mutute mo bomi ya congolais za congolais keba. O ya za pembeni na yo nde mo bom. O ya za na matu ya ko ka sai nini. Oyo ki merci beaucoup benga de show de na TV na basija bien o comme lui comme la baninga te numéro na ngwa na ya grave na WhatsApp to beta masolo tout o nyon seza li solo bien benga to lobela ngo merci beaucoup partagez votre émission aimez commenter ko ça la bien ezala ki abino humble serviteur l'homme de bonne foi zala branché ba émission ezakuya ciao yaya.